Balobi Kin France Television nde makambo. Oza besoin otala ba film ya bien, otala ba émission ya bien. Kin France Television nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yannick Wenge be Yannick Wenge Beton. Tosabone kuna kuna, boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Television nde makambo, mosala nde makambo. Merci pour la question. L'avenir de Mbanza Bomoko dépend pas de moi seul. L'avenir de Mbanza Bomoko ezo dépendre na communauté na biso nyonso bana Mbanza. Moi, je suis là seulement comme un gardien du temple. To garder cohésion et futur ya Mbanza toujours together. L'avenir de Mbanza Bomoko dépend pas de moi. Ça dépend de la communauté mobimba ya Mbanza. Donc moi, je n'ai rien à dire sur l'avenir en Mbanza. Cette présidence wana eloko oloba, je n'ai rien à dire. Avenir ya Mbanza Bomoko ezodépendre na comité mobimba ya sage na comité exécutif mobimba. Donc na mwana nyonso ya Mbanza Bomoko aza na idée ya bien, oya tovalider avenir futur ya Mbanza. Moi, je suis simple président donateur. S'il y a quelque chose na pushaka baninga, faisons-le, tosalango te. C'est un peu ça. Bon, makambo oyo olobi mpona bamombanza Bomoko, yango toki kodébattre yango à partir awa na makindeke ekoma plateforme ya bafere ou bien ekoma groupe moko lisanga na butu nyonso ozali kete aza fere te. Yango to tobongisa yango awa, mais tozwi vraiment solution ya bien te. Mbala nsima bongisa, tokobongisa kote wana. Ok, bonsoir chers téléspectateurs et bonsoir Mbanza Bomoko. Moi, c'est Yannick Wenge, moto atonda na Kibonzambe. Je crois que j'ai au moins deux questions à poser. Je crois que question moko na posé président donateur Mohamed Moleka et question mosusu na posé président ya Mbanza Bomoko. Je commence à présent Moleka. Président Moleka, mikolo euti koleka, ota kodécevoir Mbanza oyo ovandi na bango ya kokɔta na Congo uni. Lelo oye na idée ozongisa, nayebi ke yo moto oye nango. Parfois ndenge babenganaki yo na Congo uni nde obi te, nakomi telatela, nazongisa bana mai, tozonga bomoko ndenge ezalaka. Osango na bula bongo mpo oza na place lisusu te. Yango esengi Mbanza ezonga bomoko mpo boyeba ndeni kotake bato wana batikali to ndeni eza idée wana. En fait, deuxième question, président, but ya kosangisa Mbanza lelo ezonga bomoko, but wana eza nini? Idée wana ewuti wapi? Parce que tomoni bambanza ekomaki ebele, moto moto akendaki na kona na ye. Eza ke mpo eza donateur Moleka babengani ye na Congo uni, yango aye kosolola na yo bozongisa Mbanza bomoko to ndeni? Parce que Mbanza ezalaka liboso, s'il faut le dire, ezalaki groupe oyo ya bahomme d'affaires, ezalaki ezalaki le premier. Biso toabata mboko, tovandaka mboko, mais à un moment donné, ntango président Moleka asundolaki bino, botelenganaki mwa ndambo, Mbanza etelenganaki. Après avoir kotelengana wana, ntango kuna esimbi te, aye kozonga asangisa bola. Tuni baquestion ebele. Je crois que question nanga bocomprendre yango entre président donateur na président Kabo Miguel. Président Kabo. Maintenant, on répond first. Bon, premièrement, la question yo lobi na wana ya makambo ya Congo Uni, moi, je suis parmi les fondateurs à Congo Uni. Nakende na Congo Uni pour un but ya koaider communauté congolaise. Mbanza Bomoko eza na but ya koaider communauté congolaise te. Mbanza Bomoko eza club d'amis. Oyo nga nazala déjà na baboule ya bafondation. Ma femme aza na fondation La Mama. Congo Uni, air to créaki Congo Uni parce que je suis parmi des personnes to créa Congo Uni, to fanda, ba fondateur, to fandi, to sali Congo Uni. C'était pour un but ya ko aider communauté, c'était un but moko boye social élargi ya communauté congolaise nyonso vivant en Afrique du Sud. Ce qui n'est pas avec Mbanza, Mbanza eza club d'amis oyo tocentraidaka entre les hommes d'affaires oyo toyebani. Donc na Congo Uni mpe, pour votre information, babengana nga te. Na Congo Uni, j'avais vu que ba ba ba, ba projet tobande nango na Congo Uni. Ekomaki baprojet personnel, baprojet tobandi nango na Congo Uni r tobandi. Plus tard ekomaki baprojet personnel. Il y avait des gens oyo balingaki bas'accaparer na Congo Uni. Il y avait des gens oyo balingaki ke Congo Uni eza, donc bazwa Congo Uni, batia na poche. Moi, je suis quelqu'un ke okozwa yango, tianga na poche facilement te. Je suis pas quelqu'un okozwa yango, diriger nga facilement te sans démocratie. Donc quand j'ai vu qu'il y avait pas la démocratie là-bas, ezalaki na mwa mésentente moko na kati. Comme j'étais pas administrateur, parce que baza baadministrateur, baremove nga simplement na groupe, ni chaud ni froid, j'ai quitté na groupe. Mais nazalaka toujours na bamaster na nga Mbanza Bomoko e nazali na Congo Uni, tozali together. Malgré bacomprenaki vision wana mpe te, base retire na bango. Moi aussi, j'ai forcé la vision, mais j'ai vu que vision wana ekomi plus personnel, ekomi plus adoration ya certains gens, ekomi plus ya baflash, ekomi plus ya ba show off. Moi, je suis pas dans na bacamp wana. C'est pour cela je me suis retiré des Congo Uni. Président Kabo, boretiraki ye mpe na groupe to ngongika koti na Congo Uni etaki azalaki président donateur ya Mbanza, bokoki aki kokóma secrétaire na groupe moko. Après boretire ye, tomoni, tomona porte parole asala voske tolongoli ye na Mbanza. Je crois moto so aza ayokaki yango. Est ce que voix sana ebimaki libanda? Biso bajournaliste mpe toyokaki yango. Bozongisi ye? Ok, wenge, bon, ça va. Tozalaka na président Moleka, donateur na biso. Banda makambo oyo ya Mbanza ebanda, tozalaka biso nyonso ensemble. Okomprendre, na ndako ndenge tozalaka, tokoswana ezangaka te. Okomprendre, koswana ezangaka te. E bafungolaki nani, Congo Uni, biso nyonso tozalaki na groupe wana. Ti lelo nga nazalaka na kati ya groupe wana. Okomprendre, sikoyo eloko esalaka ke topanzana ezalaki songisongi papo koyeba makambo nini ezoleka na ndenge ya ccc. Ocomprendre, yango esalaka te wana longwi, wana longwi, mais moto alongwa na Mbanza bomoko aza te. Biso nyonso tozalaka kati ya Mbanza. Atako bakenda, tomeka kosenga bango bazonga, tosala nini, tozala moko. Motif ya bosangana lisusu to mpe biti ya kosangana lisusu eza nini? Bon, kosangana papo tona mposo tosangana kwa nini? Selo ndenge tozalaka peut-être 80 personnes, tokomi peut-être 40 personnes. Ocomprendre, eloko wana na koswana mpe ozala ke amasa wana asala Mbanza nde mosusu tokozala tokutana kati ya bar, mona mpo otika verre no, bouteille no ya masanga, ozobanga mpo nini? Bapo mésentente toza nango na kati ya bambanza, Mbanza 2, Mbanza 3, Mbanza Yoville, na façon wana. Mais mposo tosenga bango basala nini, bazonga, biso tozala nini, tokenda. Ok, merci beaucoup. Président Caro, merci Yannick Wenge. Président Caro, nga naza na question na tuna bino nyonso kaka. Président Caro, ntango olobi ke oza na besoin bango bazonga, on sait ke awa eza originalité ya Mbanza. Bon, eza original ya Mbanza te. Biso nyonso tobanza Mbanza ndenge moko. Babomba biso nyonso tobanda Mbanza ndenge moko, mais côté majorité bato ebele baza côté babo, bato mosusu. Yango tosenga bango basala nini, bamelaka na kokitisa. Yango ezalaki but ya réunion ya lelo? Yango ezalaki. Ok, pour votre information, d'ailleurs na réunion tozalaki te, mais tomoni batete ya Mbanja mosusu ya esika oyo Jo Kasai, po permettre nga azala nanga clair, Jo Kasai aza président. Tomoni batete ya groupe wana baye awa. Est ce que tokoki kozwa peut-être mwa feedback moke te? Ntango bosololi, baza d'accord bakozonga? Oui, baza d'accord. Bacondition na bango boaccepte? Bato ozalaki na bango nano baza d'accord, mais oyo bazalaki te, toyebi nano te soki baréagir ndenge nini. Yango tozalaki na bango, baza d'accord. Ok, merci beaucoup, Président Kabo. Président Mohamed Moleka, seigneur de la vie. Naza na deux questions. Deux questions ezokende ndenge moko na Yannick Wenge, mais nalingi naya nango vraiment ndenge esengeli. Mohamed Moleka, tu étais choisi comme étant secrétaire général ya Congo Uni. Après avoir Congo Uni kosalama, 2 mois après, bafaire appel na yo oya korejoindre bango, bapesi yo responsabilité ya secrétaire général. Na kati ya Congo Uni, baremove yo plus de quatre fois, oyo nga nayebi, plus de quatre fois. Et raison na bango ebandeki kozalaki: Mohamed Moleka ozoya na baintention ya mabe na kati ya Congo Uni. Et à ma grande surprise, Kolongola ya suka oyo biso nyonso tobayeke yo moleka okei mpenza, oyaki lisusu kozonga. E ntango oye kozonga, baye mpenza officiellement kolongola, koloba ke okoya lisusu Congo Uni te mpo na libela. Olongwe Congo Uni, okei na Old School oyo biso toyebi na miti oyo eza plateforme oyo ezo réunir bacoopérant ebele na kati ya Johannesburg. E bainforme biso mpe Mohamed Moleka balongoli na Old School. Crois-tu que non, bato wana bazosala mpo ba left oyo baza na besoin na yo te, oyo adhéré groupe na bango, baza na problème contre yo Moleka, to yo nde Moleka oza problématique? Bon, naoki mama Jenny, naoki question na yo bien. Na nazala direct mpe nazala clair na question na yo. Nabanda nano na groupe ya Congo Uni. Congo Uni, on a créé Congo Uni. Eh, ocréé te, basalaki. On a créé Congo Uni, on s'est départagé des postes. Babengaki yo? Soki bato ya Congo Uni ozwa bonjour mosusu na interview, j'ai failli être vice-président ya Congo Uni avec monsieur Christian Welo. C'est moi qui a refusé. Nga nde nayebisa bango na table ke non, nga nako zalingi su makambo balingo mbao te ya kobima baprésident. Je préfère mieux na servir communauté tant que secrétaire général. Nde tofandaki boye, tobi ke yo ozala président, yo ozala secrétaire général, yo kozala vice-président, yo kozala sage, yo kozala intel. On a départagé des postes pour gérer communauté congolaise na babut oyo tozali nango, assistance ya communauté congolaise oyo bazosouffrir plus na Afrique du Sud, voire même logo ya Congo Uni basalaka wana. Logo ya Congo Uni, c'est eza logo na nga, c'est moi qui a créé ça. Structure ya Congo Uni nde nalongwa mpe na kiCG wana, CG intérimaire oyo acontinuaka, eza structure na ngai. Forme, statut ya Congo Uni eza statut na ngai. Donc on a créé Congo Uni ensemble na batête nyonso bazalaki wana. Mais tu vois, tokobenga na biso nyonso, mais na Congo Uni wana, j'ai trouvé des personnes oyo mbala liboso tofanda na bango na mesa. Peut-être asupporter présence na ngai te. Il était intime avec le président, basali wenge na bango na président pour me combattre. J'ai essayé de combattre mpo nazala na Congo Uni, mpona mpo tocontinue baprojet tozali nango na Congo Uni ya social ya communauté congolaise, mais j'ai perdu parce que j'étais seul. C'est ça aussi, parce que ntango batiaki secrétaire général Mohamed Ngoleka, ozalaki na mwa lokoso wana, olobenda ta mwa baningano ya Mbanza. Ils ont refusé. Ya solo wana? Baninga Mbanza tout, ils ont refusé. Ah, bango nde baboyaki? Baboyi. Les amis de Mbanza ou bami na ngai, ils ont refusé. On a même eu des problèmes avec mes amis à propos ya Congo Uni. Mais eza motu na motu na vie na ye, azala na ndenge na ye. Nga aza une personne humanitaire. Nga nalingaka toujours na makambo ya communauté, koaider bamama, koaider bato baobela, koaider babiloko nyonso wana, asala yango. Sikoyo, bon, na problème ya Old School, je suis encore le créateur de Old School. Toujours. Naza parmi bafondateur ya Old School. Tokendaki réunion moko na Cape Town, ezalaki élection ya baprésident ya Cape Town, président bahomme d'affaires ya Cape Town. On est resté là-bas avec bato na aseni ngai. Bon, ça va, Cape Town eopese mpena te par rapport à bahomme d'affaires ya Joburg. Faut ça quelque chose à la base ya création eza na base ya Afrique du Sud. Base ya Afrique du Sud ekozala na Cape Town te. Base ya Afrique du Sud faut ezala na Joburg. Donc soki tosisi makambo ya Cape Town, on doit rentrer na Joburg, toresangisa lisusu bamaître, tofanda esika moko mpo tocréer lisusu base ya bahomme d'affaires. Toloba ete ke Mbanza ekufi, Mbanza ya club d'amis, mais tosala plateforme ya bahomme d'affaires vivant en Afrique du Sud, bahomme d'affaires congolais oyo baovivre en Afrique du Sud. C'est ce qu'on a fait. On a appelé les gens, on a réuni les gens. Pour votre information, so baloba ape vérité, première réunion, réunion ya liboso oyo tosala ya makambo Old School, ça s'est fait chez moi na lodge na ngai na Bedfordview. Nabenga ngai na kohost réunion liboso na lodge na ngai na Bedfordview. Nabengisa bacadre nyonso na otanga bakombo te ya Old School oyo baza baadministrateur wana. Tofandi, qu'est-ce qu'on doit faire? Non, na minute oyo faut to regrouper lisusu ba ba hommes d'affaires nyonso. Na rappeler bango, est-ce que boyebi ke tosala QG Place Vendôme et que j'étais élu président na miso ya bato nyonso? La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Mais nalingi tomema yango lisusu te ke nazala président. Je serai là comme sénateur ti toluka mutu moko a représenter ba hommes d'affaires. Il y a des gens qui ont dit non, na old school ndenge eza awa, tosala makambo ya président ti. Tomema tomema old school on dirait club d'amis. Tozalaki wana ba Edinga, ba vieux bazalaki wana na pa Edinga comme coordonnateur principal ya ba hommes d'affaires nyonso vivant en Afrique du Sud. Tosigné, batuni nga bien, olingi ozala, olingi travailler na administration? Moi je dis non. Non, on travaille na administration te, parce que si on a travaillé na administration, bato baza toujours na image ya QG Place Vendôme. Donc ngai naza hors administration, naza mpe kaka donateur mpo epermettre bino bobenga bato nyonso baya tosanga. Totiani tiani baadministration wana, tocréer kombo. Moto acréaki kombo old school, c'était Mr Simon. Ayabi topesa groupe oyo kombo old school, tosangisa bamaître nyonso, tosangisa mpe bahomme d'affaires nyonso, tokomi biso nyonso calme. Évolution ya makambo nde ezokende, bato oyo bayaki bazala baadministrateur, bango wana bakomi baprésident moko, baprésident moko à l'ombre nde baloba. C'est pour cela moi je me suis opposé. Mais bato baya na old school nsima bayeba makambo wana te, bayeba ete ke ere tofandaki, tosali likita, togérer bahomme d'affaires. Old school ezalaki likita kende tofandi, togérer bahomme d'affaires. Esika nyonso bato bazali, faut leader moko. Faut leader azala, mais faut leader ezala open, faut leader azala abima par rapport à baélection. Faut pas leader azala na dictature, azala leader moko aya tiema nzaka, nga naza leader. Non, soki ozala leader, nga nga azala leader ya bahomme d'affaires na QG Place Vendôme. J'ai réuni tous mes amis, j'ai réuni Mbanza Bomoko, j'ai réuni tous les hommes d'affaires que j'ai connus na vie na ngai. Nabi moi ndenge nazala président un jour na vie na diriger likita bahomme d'affaires, et j'étais élu devant Dieu, devant tous les hommes, devant les amis. Baimage eza. Est ce que tokolobaki Mohamed Muleka oza victime ya injustice? Non, koloba victime ya justice, ya injustice. Kuna victime ya injustice, je sais pas, mais Mohamed Moleka, il est droit na makambo na ye. Ne mo nazala trop na bamaster na nga Mbanza bomoko. Pourquoi? Parce que Mbanza, ata toza mobulu, mais on respecte l'hiérarchie. Mbanza respecte la hiérarchie nango. Quand on dit président c'est Kabo, c'est Kabo. Mpe il sait ouvertement que président aza Kabo. Soki tobi gouve Steve Delma, ouvertement biso nyonso toyebi, topesa gouve bahonneur na ye nyonso ya gouverneur. Et non, tolobi likambo ndenge moko na Congo ini, tolobi likambo na coulisse que on doit gérer les Congolais comme ça. Ere toye officiellement, bino lokwa boa bamaster, boyebana kala, bolingi bodétourner, bosala gérance na bino na ndenge na bino. Moi je n'accepte pas. Ndenge mona old school, on doit gérer les hommes d'affaires. Réunion liboso ya old school, c'est moi. Réunion liboso ya Congo uni, j'étais là. Très délicat, ezosenga bafacteur ebele ya koexpliquer yango. Naya na mokuse par rapport ya timing. Biso na ndenge ya biso basage, tozwaki temps na biso, toboyaki kopesa eloko yango ampleur ya baséparation wana nano premièrement, parce que séparation partout ezala eloko ya malamu te. Alors tosalaki oyo efalaki tosala, mais vu que il y avait des histoires ba CCC ebele ebele oyo ezalaki vraiment important te, oyo mpe tolukaki tocomprendre, totikala kocomprendre te, base retiraki nde base retiraki. Toboyaki mpe kopesa yango mpe misu mingi, mpo ekopesa sens moko oyo tomonaka ekoyede biso te, ekoki kutu koaffecter biso. Alors biso toza bato oyo tozalaki oyo ke toza, tokoloba na makambo nyonso ya bambanza oyo ozoyoka, toza baminoritaire. Mbanza oyo oyo ozosolola na bango awa, yango ngai nalobaka tout le temps ke mbanza wana eza vraiment te ke mbanza. Mbanza nde eza awa, bango nde babimi na mbanza. Donc mpo koyeba yango ke ntango bosololaka boye, ata boke wapi, bozongi wapi, mbanza nde mbanza yango. Baye tozobunda, toza kaka toujours na badémarche mpona korécupérer lisusu bango, mpo oyo eza nango ndako na bango. Eza lokola bato bakendaki, balobi bakende kobeka, mais ndako na bango yango oyo. Toza kaka toujours na badémarche. Toyebi ke un jour bokoya su na conférence de presse, bokokuta batete wana. C'est ce qu'on dit, c'est ce qu'on dit. Ah, donc les deux oyo tozopromettre bino, à moins que motema mabe ezala, mais tozopromettre bino, mpo biso toza na problème te, maboko na biso eza pembe. Topromettre bino ke bakozala et puis ekosimba, ekozala très bien. Merci. Merci. Ok, omoni, problème eza moko na kati ya Mbanza. Nkombo wana obengi Mbanza, peut-être bocomprendaka Mbanza wana te. Mbanza eza place moko bahomme d'affaires bazalaka. Sikoyo na place oyo bahomme d'affaires bazali, eza facile te kogérer bango. Ekoma facile soki oyokani bino nyonso na bomoko, ocomprendre nde sikoyo ke no te, awa ça va. Mpona mutu e tobenga bahomme d'affaires, tolobela yango mpe na sens ke no te, mbongo ezala na kati ya Mbanza. Okocomprendre eloko wana. Sikoyo yo, sikoyo ozwa koma na niveau oyo ke no tobanda kogérer moto ya mbongo. Yo moko oza moto ya mbongo, ogérer sikoyo moto ya mbongo, ya facile te. Mais ekomaka facile soki kaka compréhension wana eza na kati na biso na biso. Yango wana na soulever eloko moko ya sage Darli akuti koloba awa. Mbanza original eza yango oyo nde omoni awa. So na nde omoni Mbanza oyo eza awa, okoloba te no te, Mbanza oyo elala, elali na eloko. Baactivité, soki Mohamed Moleka asali te? Même pas. Président Kabo asali te? Omoni, président donateur na biso Mohamed Moleka, ndenge aza wana, soki omoni ye abimi devant, atelemi, aosala eloko moko boye, make sure eza Mbanza nde moto ezosala yango, ezalaka ye te. Ocomprendre? Eza Mbanza nde moto ezotelemela esala eloko wana. Sikoyo ye telema aza wana, aza donateur, oyebi ye ndenge azalaka, azalaka trop active wana, tokoboya yango te. Yango mona makambo oyo ndenge ekendaka. Mais Mbanza ekoki kolala jamais, ata na mokolo moko. Toza toujours, boyoki, boyokaki son te, boyokaki so bamakambo nyonso elekaki. Tozali bato batiela biso bakale, tokende tosala makambo na biso te. Boyo na makambo esalama ebele, mais so toomona biso toza kaka yango. Omona, toorganize makambo oyo ndenge ezaleli lelo. En tout cas, toza bien. Merci beaucoup. FCC, dernier mot, FCC. FCC. Respect oyo bazosenga, nayebi ti so eza respect nini, mpo Mbanza ezalaka déjà na respect. Et puis etamboli ya Mbanza, bachangeaka yango te. Ka etamboli tobanda na bango, ndenge bakimaki Mbanza bango moko, ne etamboli biso tocontinue nango, eza même etamboli baoya kokuta biso nango. Ne ndenge tokotambola, Mbanza ezalaka na respect depuis. Donc Mbanza etambolaka bongo, eza na eloko tolongoli te, eza na eloko tobakisi te. Ok, merci beaucoup, Aaron. Tshipasi. Bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien. Donc, ma question sera plus au gouverneur parce que dans le district Kinshasa, j'espère que bandeko bolanda bino partir à Kinshasa de partout. Et Mbanza Bomoko, j'espère les autres na Johannesburg, eza partout. Gouverneur, en étant gouverneur, bana il faut balia kobalia. Est-ce que Mbanza Bomoko eza juste pour organiser ba basortir ke bokoya, bolie, bomeli, ndenge secrétaire alobi baya balia, bamela, ou eza même na libanda mboka, na Paris, partout olanda bino Mbanza Bomoko, soki problème eza na communauté? Tant tozoloba communauté congolaise, on parle de partout. Je sais que de Paris, de Kinshasa, Mbanza Bomoko, soki problème eza, bakoki mpe koaider bana mboka. Eza kaka ya ambiance te, eza kaka ya te ke basalaki boye, bazongisi. En étant gouverneur, tozela kolia, tozela kolia to tozela kaka ambiance to tozela likambo eza mpe boye, bamama baboti baza kobima te, Mbanza Bomoko eye esungi bango, etindi mbongo na Congo, ebimisi bamama, bana baotanga te. Tomoni mpe Mbanza Bomoko esungaki ekole moko boye. E bajournaliste mpe ya Kinshasa, en étant awa, nayebi ke na komema sango, tozalaki mpe na problème mpe Mbanza Bomoko mpe aide biso à partir ya Congo Kinshasa. C'était juste ma question par rapport au gouvernement. Omoni, problème ya baaide, toza nano international. Nde ovandi, bovandi na bainternational, so ozomona ndenge biso toza awa. Donc ezalaka kutu aventure te, toza baloko te, biso toza partout. Mon président avoyageaka, sage na biso, baavion pamba pamba. Président nga moko kutu okoboya. Donc toza kutu ata na eloko moko tokoki koloba te, toaidaka partout, surtout oyo eza communauté toza nango na kati ya Afrique du Sud. Tobandaka, tobandaki nanu vraiment na Afrique du Sud. Mais soki okoti na ba YouTube, omona keno bilongi omoni awa basi baosala badon libanda ya mboka, c'est que tozala na ba international. Je pense que là, c'est la première fois. Oui. Donc, c'était vraiment ça ma question par rapport à la communauté congolaise les libanda mboka. C'est-à-dire, na Paris, na Sepela Mbanza, comment on kaka na Johannesburg, et qu'il est partout. Et puis après, tout ça, je vous dirais juste bonne chance. Pas bien sur la malamu, continuer bien. Merci. Yeah, merci beaucoup. Moi, c'est Ertoun, le journaliste à l'école 1. Question à liboso, na FCC. FCC, bato nde baotala yo, nasi mbanza ezotala yo, bana mbanza tu baotala, songisongi ya mbanza eza yo. Soki bato baokaba na mbanza eza yo, ozokendaka mpa momeli moleka otongaka bato. Répétez ça. Ozokendaka mpa momeli moleka otongaka bato. Momeli moleka sozo barando mingi balobi eza yo, parce que ozolinga yo ozala bien ke bato mosusu bazwa barando na momeli moleka. FCC, bana mbanza, surtout bana mbanza oyo, mbanza oyo ekenda, mbanza epanzana to mbanza epanzani, yo osepeli po ete okoma proche ya Mohamed Moleka, osepare bato ebele po ete yo ozwa quelque chose pa Mohamed Moleka. Nazongi pa ya gouverneur Steve Delma. Steve Delma, bando ozwa bokonzi noyaki gouverneur, osala eloko te, tosala eloko te ti el kuna bakenda par rapport bamonake ozopese, toza na pawa te. Soki quelque chose ya osala, bana mai bakutani eloko ya kosala, osalaka te, oyo babengaka kakaba kabaka te. Yo ozelaka kaka soki Mohamed Mo, problème ezali président Mohamed Moleka, il faut asala makambo ebele baproposa yo mpona mbanza osala, osalaka te. Mais ntango mbanza ezalaki, Mohamed Moleka azalaki président, makambo ebele bando osalema. Depuis ozwa bokonzi, osalaka eloko moko te, ozobeta tolo ke osali une année 6 mois ya mbanza. Eloko nini organise? Baorganize eloko moko te. Mbanza ekabwani po ete yo power oza nango te. Nakei epai ya président Kabo. Président Kabo, oza na power te na mbanza. Bandeko ebele badeklare oza na power te na mbanza. Soki batalaka mbanza, balobi mbanza bomoko, bamona Kabo. Ndeko Modango ase prononçant ke ntango Mohamed Moleka démissionnaki na mbanza ke akóma ne président donateur, yo nde fale ozwa power wana, okoka te. Yango Modango ase prononçant ke azala président ya mbanza. Yango mbanza ekabwana parce que okoka kozala responsabilité na yo te ke en tant que un président. Naloba na bino. Merci Erzoum. Eloko moko nalingi naloba na baquestion na yo, ozoyoka na ozoyoka na yo epa ba incompétent na ba invalide, ozoyoka epai ya bato ya solo te, ozo comprendre. Faut kosala différence entre vérité na songisongi, parce que vérité eblesaka. Siko soki eblesse yo, okomisi yango songisongi. Nga nakoki kokabola mbanza te mpona Mohamed Moleka. Ozoloba depuis mbanza ebanda, depuis oyeba Mohamed Moleka, oyeba ye na moto mosusu te, oyeba ye na 4 personnes te. Nga nazalaki deja wana mibandeli oyo oyeba Moleka, oyeba mbanza. Sikoyo intérêt ya songisongi to intérêt ya kokabola bato mpona koma pembeni, mpo nazala wana depuis tobanda makambo ya mbanza, depuis mbanza ebotola Afrique du Sud. Ozala proche na ye te. Ti nayebi te yo obenga approche nini mpo soki otali ba manifestation, ba événement, ba activité, tout oyo ya liboso tobanda mpo tobotola Mbanza, nazala présent ya liboso, ya mibale ti lelo. Soki nazalaki deuxième te, naza troisième. Soki naza troisième te, naza quatrième. Naza kaka na même place na nga. Donc vérité mosusu, soki eblesse yo, moto ake mopanzi amoni yango songisongi, mais eza rien que la vérité. Donc nakoki kokabola Mbanza te parce que nalingaka Mbanza makasi. Ngai naza na plus ou moins 5 groupe na phone na nga. So nalakisi, omona ba 300 message, 200 message, mais so nakoti na Mbanza, zéro message. Donc eza na groupe te. So balongoli nga sikoyo, nakozwa fièvre. À part Mbanza, tous les groupes etikali, naza na nga ka figurant. Donc nazala na souci ya Mbanza, nazala na besoin ya Mbanza mpo na Mbanza esalanga. Nasala trop mpo na Mbanza, na se donna mpo na Mbanza, nazwa baproblème ya ndenge na ndenge mpo na Mbanza. Donc nakoki jamais koperdre Mbanza to kokabola Mbanza. C'est un peu ça. Un grand journaliste, poser question ya bien, mais question outi kopose wana eza eloko moko euti kozwa réponse nango sikoyo na free minute ka nde tovandi awa. Mais na répondre oyo lisusu mpona comprendre, kokanisa te keno te ndenge biso tozalaka na Mbanza oyo boye, tozala na parapluie ya motu ti. Mbanza eza ligue ya bahomme d'affaires, ozo comprendre ngai en tant que gouverneur oyo yo moko oza wana ovota, naza élu en tant que gouverneur. Charge na ngai en tant que gouverneur, otambolaka na nga te. Oyo ngai nasalaka, badon nanga peut-être naboyaka bacaméra eza. Mais oui, bien sûr, mais e ngai nasalaka mamu nanga, peut-être yo oza te po totambola nzela moko te. Ocomprendre, okoki koyoka biyokayoka bango obenga yango baradio trottoir, elobamaka nango. Moto andima moto na mokili oyo azalaka te. Yo kutu mwana oyo oboti abimi na epano, so obeti ye mbata, akokosala des armes moko na monoko na ye epano oyo moko ondima te. Siko moto andimaka moto na mokili oyo aza te. Toza bana Mbanza. Oyo nga nasalaka, nga moko nayebi. Nakopesa expérience moko. Yo ndenge oza na tant journaliste, nazwi yo vraiment, tokoti no na voiture na nga, nabimi na yo, nabandi na yo, okoti, yo ozala na Yoville, olobi ozala na Yoville. Oui, nazwi yo, nabimisi yo ti toke na yo na Joslovo. Oyebi Joslovo ti nga no makolo ti tokóma na yo na nini, na Delare, hein? Dépense oyo nga na kosala, peut-être yo kopekisa ngai. Kasi yango te, naokomisa, oui, naokomisa yo, naokomisa yo, naokomisa place wana. Kobanga no te. Omoni Mbanza ndenge eza awa, biso tu nde toza awa, todesidaki eloko moko boye, totiana Mbanza ezala na ndenge ofale ezalela. Ocomprendre, po touta kopasi na baproblème moko boye ezalaki très capital oyo ma Mbanza. Donc Afrique msimo mebougeaki, balobaki ebele mpo na biso. Biso moko totiaka yango na hold ti ndenge mpe toye totelemi boye lelo. Eza bino bato oyo opesa biso baidées te, kaka biso moko bana ya Mbanza, bakonzi kaka ya Mbanza oyo ozomona oyo nde tolobi keno na niti oyo tosala makambo, tokosala makambo na biso nyonso kokende dans l'amiable. Kobanga nango te, ezala lese. Awa ozosola na bahomme d'affaires, eza bato ya mbongo, toya bato te ya desart komema kutu te na bandenge moko boye, rien koyokayoka mpe ebele te. Comprendre réponse na ngai, na répondre très bien. Na répondre très bien. Ok, merci pour la question na yo. Bon, un jour bambanza eza lokola to na kati mbanza na miki roma. Donc nga napezaka na mbanza oyo naza reconnu. Olandi, napezaka na mbanza oyo naza reconnu. Bambanza mosusu wana nakoki epesa loi te. Soki ofandi awa lelo, tofandi, tosangani awa, ezanga nazwaki idée ke te mbanza eza ya kolala. Bakombwana bango nyonso batemo nakoma na groupe te. Mbanza fo milulu, tolali trop. Yango maya balamuki, lamuki, lamuki, tosali makambo tosala. Nga président mbanza oyo ya bomoko toujours, oyo ya transaction, oyo ya original kuna. Donc nakoki esala pesa loi kuna te, ke na pese kuna, napesaka kote mbanza oyo nga nazali. Donc question na nga dans les réponses. Te, rassemblement wana obengibengi bango déjà ke tosangana. Bosangana, pardon. Oui, tolobi yango déjà, tobengi oyo aza na volonté azala na biso, akoya. Oyo amoniki te, ngai na oya nanga kuna te, moto akezwa na ndako na ye aza te, atika na kwe na ye. Mais oyo aza na volonté azala na biso, veut dire le 2 juin tokozala nini, tokozala na Cristal Congo. Sécurité nini bozo rassurer na bacongolais to mpe na bana Mbanzi oyo bakoya na Crystal Club chez le boss Stéphane Mabila, église catholique ya Johannesburg? Sécurité eza boss Mabila kutu moto ya basécurité mpe kuna, donc wana kutu kobangelango te, sécurité ezala. Bonsoir à tous. Je suis en train de poser mes questions. Donc, c'est la Bible, si na Mbanza, pourquoi vous avez pas Olimbisi Mbanza na béret rouge, mpona béret yango mpo akozokazoki babika biki. Je réponds au nom de Molakisi. Avant de poser mes questions, je dirais un grand merci à mon sponsor, à qui je cite les noms, le boss Stéphane Balbila, Big Crystal Club, pourquoi pas à DJ Silva, qui est Zambia. Question na ngai eza bongo na street art, eza bongo attaché de presse te, aza journaliste d'espoir. Donc le stress d'abord, c'est Mohamed Boleka et puis la FCC et puis président. La première question est la celle-ci. La banquette de ce sali, de qui je dois citer les noms, je passe à cérémonie, à Semine Mbanzaki, avant Zonga, faut Zonga en tant que président de Mbanzaki. Est-ce que le président donateur, président Kabo, va d'accord la demande de passer à cérémonie ou non? La deuxième question est que, étant qu'attaché de presse, il y a Mohamed Moleka, na postaka bato balobi yo mosambeli, mais pourquoi ozolia mbongo ya makila? Tuli mbongo ya makila na ndenge nini, en disant que non, Mohamed Moleka bomisa bato na South Afrique? Quand les gens disent que Mohamed Moleka abomisa bato na South Afrique, qu'est-ce qu'ils disent? Mohamed Moleka étant que président de la terre de base, pourquoi ye nde organisaki événement? Merci beaucoup. Tu as posé la question à qui? À moi? Oui, premièrement, président Kabon, par rapport à ya bacondition ya alobi po azonga, tolobi ye te, alobi ye te, alobi ndenge. Bon, sepe mpona question na yo bien, mpona message na yo. Omoni ate nde toza boye, motu tuna poste na ye omba, to na basage, to na donateur, to na président, to na gouve, to na secrétaire. So ekomi déjà ke na lisanga moko de président avedi, tokotambola so bien te. Ezedi kimia, alingi ne kimia te, omwa alingi kimia te. Bayaka nanu, fandi, tosololi. Nga mpena mpe président ya bafutanga te, naka na par intermaire, naza kaka wana ti tosala vote. Omonaka ete moto tovote yeyo, totie bavote, tosala nini, toleki nzela te. Yango tolobi te, osimba te. Seigneur de la vie, babi kobomisa bato, ça c'est l'événement kobomisa bato comme mvwando éternel okomi oyo débuté, répondre peuple congolais nini? Bon, sur la question, eza question moko so na bandi répondre awa, ezwa biso vraiment temps. Question wana na koinvite na la mama Bila, opesa conférence de presse nde na koexpliquer yo pourquoi les gens disent makambo wana à propos de moi. C'est ça. Président donateur, je profite de l'occasion. Je pense que vous n'avez pas à se justifier, mais vous pouvez juste nous donner l'assurance parce que vous organisez l'activité le 2. Le 2, vous invitez le gens, bana Mbanza baya, en dehors, il y a bana Mbanza, besoin d'avoir invité au boza et réseau experts. Alors sur ce, les gens pensent que là où il y a Mohamed Moleka, là où il y a Mbanza Bomoko, il y a toujours les désordres, il y a toujours les gens qui viennent pour créer des ordres kobomana. Alors je ne sais pas, c'est la question que notre confrère a posée. Le jour où il y a les deux, parce qu'on a besoin d'être là, nous, on serait là. Ceux qui battent baye, la chef, il n'y aura pas de morts, il n'y aura Bon. pas de troubles. Alors, depuis 2016, Mbanza ebanda koorganiser baévénement. Nous avons organisé l'événement et anniversaire héritier chez Poison Kasereka. Ni blessé, ni mort. Signé par Mbanza Momoko. Nous avons organisé deux événements le 30 juin, Boyebi. Le 30 juin, Liboso, ba maman babinaka. Le 30 juin, mibale, na sangisa kutu, ba musicien tout ya Afrique du Sud, ba betaka wenge. Il n'y avait ni des morts, ni des blessés. Nous avons organisé des événements dans Crystal Club. Deux à trois reprises. Il n'y avait ni des morts, ni des blessés. Nous avons organisé des événements dans Hollywood Club. Mohamed Boleka azalaka, il n'y avait ni des morts ni des blessés. La fondation La Mama a organisé kutu makambo ba maman, dont topesa ba maman. Trois fois, Mohamed Boleka azalaki wana. Il n'y avait ni des morts ni des blessés. Bapesa Mohamed Boleka invitation aweli. Tokomaki wana, baaccrochage esalami, bato bakufi na événement moko oyo ezalaki ya biso te. Nous étions invités na toye place moko boye sous invitation ya groupe na Rosentenville. Tofind out baaccrochage, bato babundi, bato babundaki na baguerre na bango oyo naza involve te. Bato babundaki na makambo na bango oyo Mbanza mpe kutu toyebi te. Ti todémarrer bavoiture na biso, tozongi na nsima. Ndenge eyokaki, ndenge nga nayokaki, ndenge Steve ayokaki, y avait 2 morts. Na 2 morts wana, c'était mes soldats, bato oyo naliaka na bango, namelaka na bango, nayebi bango très bien. Bayaka na ndako na nga na baévénement mo nyonso tosalaka mpe bazala toujours na biso. Donc je n'ai rien à voir oyo bato baloba Mohamed Moleka sacrifié. So événement se répétait encore peut-être, mais na événement oyo ya Mbanza le 2 juin, oyo bino bajournaliste oyo tobengisi, ezalaki but ya émission oyo ezalaki tolobela makambo ya le 2 juin. Le 2 juin eza rassemblement général ya bana Mbanza nyonso oyo baosepela avec bana oyo baza bana Mbanza te, pour célébrer réorganisation ya Mbanza, pour célébrer l'aura to redémarrer Djobourg. Vous allez voir, après le 2 juin, il y aura des festivals par-ci par-là, baroluka basala basala basala, parce que le 2 juin to redémarrer Djobourg. Sécurité est assurée parce que nous sommes à la maison. Babilu babiloko wana esalamaki parce que tokendaki Rosentelville. Biso tomaîtrise ya Rosentelville te, toza bana Rosentelville te. Badégâts wana na Mbanza na biso jamais ekosalama na Yoville, parce que Yoville eza Rome. Nabengisi bamama, nabengisi bapapa, nabengisi bana nyonso ya Mbanza. Alata kitoko, mema mama, mema papa, mema bana, yaka le 2 juin. Kobosana te, Stéphane Mabila aozala na babatch nyonso na Crystal Club. Oye, osombi 100 rand na oyo ya batch. So totie 100 rand ya batch po tocontrôler quel genre des invités bakoya na kati, parce qu'il y a des personnes oyo soki oyi na 100 rand na yo, tokotekilo te. Donc soki oyi na 100 rand na yo, bien vêtu, toyebi yo mwana Mbanza oyo responsable, oyo nani boye, bapesi yo batch no, opesi 100 rand. Na 100 rand na yo, so omelaka champagne, omeli, omelaka whisky, omeli, omelaka Moët, omeli. Donc le 2 juin, on invite tout le monde. Toinvite bana Dragon, toinvite bana ya Congo Uni, toinvite bana ya Old School, toinvite bagroupe nyonso oyo efungwama na nsima Mbanza. Mbanza tumbanza. Bambanza tumbanza wana nyonso, toinvite bino. Toinvite Énergie, Nouvelle Énergie, toinvite bapitbull, bato nyonso toinvite bango. Boya, eza jour oyo toando célébrer yango chaque année le 2 juin. Mbanza eotia na Jobourg ke journée bomoko, journée de l'unité, journée de l'amour entre les Congolais. Bon, président, sorry, j'ai peux aussi profiter sur une occasion où on tourne à lisolo affaire moko yo bamba bambongo ya bafake na mariage ya camarade na yo epanzanaki. Question euti kutu na Kinshasa, mama moko atuna nga, mais mama Moleka, toyoka bayembelanga, mais toyokaki lisolo moko boye ya bambongo ya bafake. Na profite na occasion na mariage ya ndeko moko. Mbongo nini ya fake? Ya Congo Uni, paraît-il, bambaka soki de 20 000 $, je crois, mais bayi bambongo mosusu, 10 000 $, je crois, bayi bambongo mosusu. Na ndenge oyebeli ngai, ndenge oyebeli ngai, mpe manke 10 000 $ opesa frère na nga Dr Ben? Ndenge ayebeli oyo, jamais. C'est ça. Sur bato bayoki bongo. Bon, wana eza jalousie. Parce que moto mosusu 100 $ chez ye eza lokola mal à la tête. Ok, merci beaucoup. Merci Nous beaucoup. sommes arrivés à la fin de notre conférence de presse. Voilà. Moi, je voudrais donner la parole à Sage Darwin. Okota la caméra, la caméra na biso wana, faut kolancer message moko ya kimia na bana Mbanza nyonso tu nde président Kabo alobi soki transition elqui kopesa bango mpenza message ya kimia ya koassurer bango. Toyebi ke délégation eyaki na conférence e na meeting bozalaki nango, mais soki bopesi message ya oyo ekoki koassurer bango lisusu baya korejoindre bino ti le de wana, bozala na bango ensemble, ekozala bien. Kasi otalisa. Ok, merci Maman Jenny na question. Tosengi na bato nyonso tu oyo ya Mbanza, bamama, bapapa, bana oyo baza deja na age ya adulte, boya, tobengisi bino kolia, komela et le transport. Ngai sage na bino napesi message oyo: boya bato tu, tobengisi tout tout le Mbanza tu Mbanza. Donc Mbanza tu Mbanza elakisi tout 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 babiloko nyonso nyonso na bakongo ini na bapartout. Donc tobengisi bino, boya, bokozala welcome, sécurité eza assuré, tokozala na Yoville et puis voilà, donc boza welcome. Ok, merci à Jojo Tumba, merci à Yannick Menge, merci à Wachibasu, merci à Erzumbaye, et merci à vous et merci à vous. Bato kotelema Mbanza kopesa toujours, message ya événement na biso ya le 2 juin. Voilà. Pas de Ya problème. Kimbadi, bo rejoindre biso. Kotelema. Bon, Stéphane. Merci. Eloko moko nalingi naloba na baquestion na yo, ozoyoka, mais ozoyoka na yo epa baincompétent na bainvalide, ozoyoka epai ya bato ya solo te. Ozo comprendre, faut kosala différence entre vérité na songisongi, parce que vérité eblessaka. Siko soki eblesse yo, okomisi yango songisongi. Nga nakoki kokabola Mbanza te mpona Mohamed Moleka. Ozoloba depuis Mbanza ebanda, depuis oyeba Mohamed Moleka, oyeba ye na moto mosusu te, oyeba ye na quatre personnes te. Nga nazalaki deja wana ebandeli oyo oyeba Moleka, oyeba Mbanza. Sikoyo intérêt ya songisongi to intérêt ya kokabola bato mpona koma pembeni, mpo nazala wana depuis tobanda makambo ya Mbanza, depuis Mbanza ebotola Afrique du Sud. Ozala proche na ye te. Te, nayebi te yo obenga proche moko te. Soki otali bamanifestation, baévénement, baactivité, tout oyo ya liboso tobanda mpo tobotola Mbanza, nazala présent ya liboso, ya mibale ti lelo. Soki nazalaki deuxième te, naza troisième. Soki naza troisième te, naza quatrième. Naza kaka na même place na nga. Donc vérité mosusu soki eblesse yo, moto ake mopanzi amoni yango songisongi, mais eza rien que la vérité. Donc nakoki kokabola Mbanza te parce que nalingaka Mbanza makasi. Nga naza na plus ou moins 5 groupe na phone na nga. So nalakisi omona ba 300 message, 200 message, mais so ekoti na Mbanza, zéro message. Donc eza na groupe te. So balongoli nga sikoyo, nakozwa fièvre. À part Mbanza, tous les groupes etikali naza na nga kaka vivant. Donc nazala na souci ya Mbanza, nazala na besoin ya Mbanza mpo Mbanza esalanga. Nasala trop mpo na Mbanza, na se donna mpo na Mbanza, nazwa baproblème ya ndenge na ndenge mpo na Mbanza. Donc nakoki jamais koperdre Mbanza to kokabola Mbanza. C'est tout ça. Gouverneur. Grand journaliste, poser question ya bien. Question que tu veux poser wana eza eloko moko euti kozwa réponse nango sikoyo tovandi, mais na répondre oyo mpona comprendre kokasa te. Eno ndenge biso tozalaka na Mbanza oyo boye, tozala na parapluie ya moto. Mbanza eza ya bahomme d'affaires, ozo comprendre. Ngai en tant que gouverneur oyo yo moko oza wana ovota, naza élu en tant que gouverneur. Charge na ngai en tant que gouverneur, otambolaka na ngai te. Oyo nga nasalaka ba don nanga peut-être naboyaka ba camera eza. Tozalaka na mbanza. Mais oui bien sûr. Mais eh nga nasala mamu nanga peut-être yo oza te. Po totambola nzela moko. O comprendre? Okoki koyoka biyoka yoka yango obenga yango ba radio trottoir elobamaka nango. Moto andima moto na mokili oyo azalaka te. Yo kutu mwana oyo yo oboti abimi na epano so obeti ye mbata akosala desart moko na monoko na ye epano yo moko ondima te. Siko moto andima moto na mokili oyo aza te. Toza bana mbanza oyo nga nasalaka nga moko nayebi. Nakopesa experience moko yo ndenge oza na take journaliste nazwi yo vraiment tokoti yo na voiture na nga na bimi nabandi na yo nakokoti yo ozala na yoville olobi ozala na yoville oui nazwi yo na bimisi yo ti toke na yo na joslovo oyebi joslovo ti nga no makolo ti tokóma na yo na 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 nini na, na, na delare hein dépense nga na kosala peut-être yo opekisa ngai mpona dépense ya mbanza kasi yango na te naokomisa yo naokomisa yo naokomisa yo place wana kobanga no te moni mbanza ndenge eza awa biso tu nde toza awa todesidaki eloko moko boye totyana mbanza ezala na ndenge ofale ezala ocomprendre po tota opase na baproblème moko boye ezalaki très capital oyo ma mbanza do afrique mosusu mobebujaki balobaki ebele mpo na biso biso moko totiaka yango na hold ntina mpe toye totelemi boye lelo eza bino bato opesa biso baide te kaka biso moko bana ya mbanza bakonzita ya mbanza oyo ozomona oyo nde tolobi keno na miniti oyo tosala makambo tokosala makambo na biso nyonso kokende dala miable obanga na oyo ezala lese awa ozosola na bahomme d'affaires eza bato ya mbongo toya bato te ya leta komema kutu te na bandenge moko boye koyokayoka mpe ebele te comprendre question na ngai pendant il est naoki mama Jenny naoki question na bien na nazala direct mpe nazala clair na question na nabanda na na pupa Congo Uni Congo Uni on a créé Congo Uni te ocréé te basalaki yo on a, on a créé Congo Uni on s'est départagé des postes abengaki yo soki soki bato ya Congo Uni ozwa bonjour mosusu na interview j'ai failli être vice-président ya Congo Uni avec monsieur Christian Welo. C'est moi qui a refusé. Nga nde nayebisa bango na table ke non nga nakozali biso makambo balingomba oyo te ya kobima ba président. Je préfère mieux na servir communauté tant que secrétaire général. Nde tofandaki boye toyebi ke yo ozala président, yo ozala secrétaire général, yo kozala vice-président, yo kozala sage, yo kozala intel. On a départagé des postes pour tout gérer communauté congolaise. Na ba but oyo tozalaki nango assistance ya, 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 ya communauté congolaise oyo bao souffrir plus na Afrique du Sud. Voire même logo ya Congo Uni basalaka wana logo ya Congo Uni aussi eza logo na nga c'est moi qui a créé ça. Structure ya Congo Uni nde nalongwa mpe na CG wana CG intérimaire oyo acontinue eza structure na ngai forme statut ya Congo Uni eza statut na ngai donc on a créé Congo Uni ensemble na ba na ba na ba tête nyonso bazalaki wana mais tu vois tokobengana biso nyonso mais na Congo Uni wana j'ai trouvé des personnes oyo mbala liboso tofala na bango na mesa peut-être euh, asupporter présence na ngai te il était intime avec le président asali wenge na bango na président pour me combattre j'ai essayé de combattre mpo nazala na Congo Uni mpona mpona mpo tocontinue baprojet tozali nango na Congo Uni ya social ya, ya communauté congolaise mais j'ai perdu parce que j'étais seul. C'est ça aussi parce que ntango batiaki secrétaire général Mohamed Muleka ozalaki na mwa lokoso wana olobenda ta mwa baningano ya mbanza. Ils ont refusé. Ya solo wana. Baninga mbanza tout ils ont refusé. Ah bango nde baboyaki. Baboyi. Ok. Les amis de Mbanza ou bami na ngai ils ont refusé. On a même eu des problèmes avec mes amis à propos ya Congo Uni. Mais eza moto na moto na vie na ye azala na ndenge na ye nga aza une personne humanitaire nga nalinga toujours na makambo ya communauté koyede bamama koyede bato baobela koyede babiloko nyonso wana asala Et na yango old sikoyo bon na problème ya old school je suis encore le créateur de old school. Toujours, toujours. Naza parmi bafondateur ya old school tokendaki euh, réunion moko na Cape Town ezalaki élection ya baprésident ya Cape Town baprésident bahomme d'affaires ya Cape Town. On est resté là-bas avec bato na seni na bon ça va Cape Town. Eopese mpena te par rapport à bahomme d'affaires ya Joburg. Tosala quelque chose à la base ya création, ezala mpena base ya Afrique du Sud. Base ya Afrique du Sud ekozala na Cape Town te. Base ya Afrique du Sud faut ezala na Joburg. Donc soki tosilisi makambo ya Cape Town, on doit rentrer na Joburg, toresangisa lisusu bamaître, tofanda esika moko po tocréer lisusu base ya bahomme d'affaires. Tolobaki te ke Mbanza ekufi, Mbanza ya club d'amis, mais tosala plateforme ya bahomme d'affaires vivant en Afrique du Sud, bahomme d'affaires congolais oyo baovivre en Afrique du Sud. C'est ce qu'on a fait. On a appelé les gens, on a réuni les gens. Pour votre information, so balobaka mpe vérité, première réunion, réunion liboso oyo tosala ya makambo old school, ça s'est fait chez moi, na lodge na ngai na Bedfordview. Nabe ngai na kohost réunion liboso na lodge na ngai na Bedfordview. Nabengisa bacadre nyonso, na otanga bakombo te, ya old school oyo baza baadministrateur wana. Tofandi, qu'est-ce qu'on doit faire? Non, na minute oyo faut toregrouper lisusu ba bahomme d'affaires nyonso. Na rappeler bango: est ce que boyebi ke tosala QG Place Vendôme et que j'étais élu président na miso ya bato nyonso? La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Mais nalingi tomema yango lisusu teke nazala président. Je serai là comme sénateur ti toluka motu moko areprésenter bahomme d'affaires. Il y a des gens qui ont dit non, na old school ndenge eza awa, tosala makambo ya président ti tomema old school, on dirait club d'amis. Tozalaki wana, bapa Edjenga babenga, bazalaki wana na pa Edjenga comme coordonnateur principal ya bahomme d'affaires nyonso vivant en Afrique du Sud. Tosigné, batuni nga bien: olingi ozala, olingi otravaille na administration? Moi, je dis non, on travaille na administration te, parce que soki na travaille na administration, bato baza toujours na image ya QG Place Vendôme. Donc ngai naza hors administration, naza mpe kaka donateur mpo epermettre bino bobenga bato nyonso baya tosanga. Totiani baadministration wana, tocréer kombo. Moto acréaki kombo ya old school, c'était Mr Simon. Abi topesa groupe oyo kombo old school, tosangisa bamaître nyonso, tosangisa mpe bahomme d'affaires nyonso, tokomi biso nyonso kala. Évolution ya makambo nde ezokende, bato oyo bayaki bazala baadministrateur, bango wana bakomi baprésident moko, baprésident moko à l'ombre nde baloba. C'est pour cela, moi, je me suis opposé. Mais bato baya na old school nsima bayeba makambo wana te. Bayeba ete ke ere tofandaki, tosala likita, togérer bahomme d'affaires. Old school ezalaki likita kende tofandi, togérer bahomme d'affaires. Esika nyonso to bato bazali, il faut leader moko. Faut leader azala, mais faut leader ezala open, faut leader azala abima par rapport à baélection. Faut pas leader azala na dictature, azala leader moko aya tiema nzaka nga naza leader. Non, soki ozala leader, nga nazala leader ya bahomme d'affaires na QG Place Vendôme. J'ai réuni tous mes amis, j'ai réuni Mbanza Bomoko, j'ai réuni tous les hommes d'affaires que j'ai connus na vie na ngai. Nabi moi nde nazala président un jour na vie na na diriger likita bahomme d'affaires, et j'étais élu devant Dieu, devant tous les hommes, devant les amis. Baimage eza. Est ce que tokolobaki Mohamed Muleka oza victime ya justice? Non, koloba victime ya justice.